Deux soucis majeurs ont fait l'objet de la présence de l'évêque Mukuna Pascal, représentant légal des assemblées chrétiennes de Kinshasa, au bureau de la Première Dame de la République. Un malaise s'est observé il y a quelque temps dans les relations entre l'église de réveil et les autorités municipales de Ngaliema. L'épouse du chef de l'État, Mme Marie-Olive Lembe Kabila, a partagé l'indignation vécue par l'Église devant le mauvais traitement infligé à un serviteur de Dieu. Azalaki mpe indigné makasi. Namoni apromettre vraiment que plus jamais makambo ndenge wana ekoki kosalama ya kohumilier bapasteur. Namoni ke azalaki mpe très touché en tant que mondimi ya Yesu Masiya. Pasteur batikaki ye, en même temps bazosambela déjà. Donc nakoloba ke Nzambe asali grâce, solution esi ezwami. L'évêque Pascal Mukuna a saisi cette opportunité pour présenter aussi Madame son épouse Odia Mukuna à la Première Dame de la République. Ezali mpona koprésenter mama évêque officiellement epai ya Première Dame de la République. Il fallait quand même amona ye, remercier mama Olive mpona disponibilité, mpona motema ya bomama. Omoni awa totelemi na lopango na ye, ayambi biso malamu, ayambi mpe mama Odia Mukuna na esengo nyonso. Vraiment tosepeli, tolobi Nzambe apambola bango, mosala bazali kosala ekende liboso.